La muka yoza liko la la. La muka na pongi la muka. Oh Cristo, Cristo, akonde ndisane yo. Oh yoko mamoto ya sika. La muka, la muka, la muka yoza liko la la. La muka na pongi la muka. Ah Cristo, Cristo, akonde ndisane yo. Lamuka, lamuka, ndekonanga, lamuka, tangwe koki. Oyo tolingi ko banda liyanga nina biso. Lamuka, lamuka, tangwe koki, ndekonanga. Oyo tango nyoso, tobele makali boso na nzambe tata na biso. Pona koyoka maloba ya mokolo na mokolo. Tokotele mabiso nyoso. Pona ko banda liyanga nina biso. Na kombo na tata mwana ape molimo mosanto. Na lingaka yo, yawe, yo ozali makasi na ngai. Yawe azali esika na ngai ya makasi. Oyo nami kimelaka pona kubomba ma. Azali libanga oyo ebate la kangai. Azali nzame na ngai pe mobiki si na ngai. Azali baraj na ngai ya komi batela na ba flèche. Azali makasi oyo elongisaka ngai. Amen. Amen. Tukokamata aloye mona biso ya Kintwadi 827. Kese tukala bonde la nzambe nzambe tata na biso na likolo tolingi kozongisa yo matondi matondi ebele nzambe na bomoi o tolingi kozongisa epai na yo na oyo osili kosala kati na biso na oyo osili kobatela biso nkolo na bomoi o yawe tosila kolela lokola bawe me konse na bolingo na yo olambusi biso opesi biso mokolo oyo nzambe na solo yango tolingi kotonda yo na oyo osili komema moko na biso na ema na yo toye kokutana na yo tomemeli yo mikoma na biso toye koyoka maloba na yo tata na maboko na yo tolingi kotika lingomba na yo mpe tolingi kotika mosala oyo ekosalama na maboko na yo ete yo moko ozwa esika liboso mpe ya suka nzambe na nguya nyonso
Yomoko salisa, yomoko patela, yomoko pambola, yomoko kambali yangani oyo tata e bandeli katikati kino suka. Oya we oye biso bato. Tozali bata kokokati. Tozali bata kokokati nkolo na bomoi. Tozali bata kokokati. Na makanisi na biso, na maloba na biso, na kota na biso, na ndenge na biso senye tokokite. Tika yo limbisa moko na biso. Ba oyo sili ko lambusa. Ba oyo yo sili ko beta ngonga sili ko komisa na ema na yo. Tata limbisa biso bato. Soko na biso lingoma na yo. Na makile na mwana yo Yesu Kristo. Poite to koma peto. Na komo na yo Yesu Kristo. Nko na mosala. Tika nkembo na lokumeza le pai na yo. Na komo na yo tata mwana. Pe mulio mo sante mo sumi na biso. Amen. Amen. Matondo. Ni kuna to lingi koleka na oyetali boyambi. Maloba na nzambe zali koloba na biso ete zali esengo pe malamu soki bandeko bakozalisanga moko. Ni kuna na nzala maloba oyo. Ya Somme 133 le verset 1. To lobi ete. Biso nyonso lingomba to koyamba kaka bato misato. Ba mama nyonso. To lobi na batata. Bambamba ya kana bango. Malamwe. Ati katata nzambe. Apambo la bango. Pe asale la bango. Nikula pe tolebina ba mama. Nyoso. Natina eti batata tolebina bango. Baya kana bango. Malamwe. Ati katata nzambe. Apambo la bango. Pe asale la bango. Kuyaka pe ya malamwe wa komisyon nyoso. Na bala mike nyoso. Biso nyoso na kintuazi. Tolebina tuza koto mu. Yende abi kata tanzami kazusa kumnanga akatusalanga ah matendo ni kuna pesa mbote na ndeko na yo na nzela moko pe tuzali kosenga koyaka pe malamu basali nyoso ya wenze au grand complet onza me pa bosa di bangote biso nyoso alona esengo tele ma pesa muninga na yo mbote na groupe d'animation mamo beya ke sambila samtita tanzami kukubika bantima ya beto na kusazila kisielo ya yandi tangu ume kufuana ina beto zola kufuana na isi ya makulu ya nge zola kulonga beto na tangu ya yisu chitulisa bantima ya beto katula bazandu ya bantima nge mosi zoza ya nge fungula makuti ya kimpeve na kuwa mamu yai. Ile kekulagisa ya beto nzila ya makedika. Zambi, sarila kisielu yenge. Ile ngeme kusukula makulu. Ile ngeme kuyoka. Inwa ya yandi,
Samu yani kupasisa mamu yange. Yani zona sungika adibundu yange. Samu tilibundu kena kutenga ma. Me yani zona kutula dibundu na nzila. Nakati na mamu yanzami. Salila yandi. Tuwalisa yandi. Na tuwalisa betu nyoso. Ninga mosi betu zona kuwa. Ni yange ya benzami. Longa lugula na sungika. Amen. Amen. Nikunate ko yoka maloba na nzambe. Ya sanda o ya décembre na maman pasteur responsable ya paroisse. To tango albana nzambe 1 Pierre 3:18 Christ aussi a souffert une fois pour les péchés, lui juste pour des injustes, afin de nous amener à Dieu. Ayant été mis à mort contre la chair, mais ayant été rendu vivant contre l'esprit. Kadi Christ on peut avoir qui aime en colo, mudiamu di masumu. Kwalunungu, mbumba kwa kondwa kwalunungu, pasi katutuwa la kwa nzambi, wavuwa ndo msuni, kanzu wavuwa mso mpivi. Jambi Kristo wakufa kipo na masumu mba la moko wapo na libela, ye mwenge benepo na abakesenyi, ete apel misabiso na njambe, abuama kisolo na njoto na ye, pea janisa mina vomoyi na mulimu. Amen. Amen. Nikuna toko tele mabiso nyoso, Tokoyemba imya biso ya liboso Gisendo la meso kuna nyembo wewe ni usatu tuluna usatu usatu usuma ki kandambia ki iandiwa banda radio gisendo la gisendo la meso kuna nyembo wewe ni usatu tuluna usatu Soto lingi ko yoka maloba na yo yaka yo moko nkolo ko lobela biso yaka yo moko nkolo ko lakisa biso mokano na yo yaka yo moko ko sunga biso yangu ya mulio mo sante na yo po diso ki ozangi to kosa te loko moko te na komono Yesu Kristo to segi bongo amen amen nikuna to ko kamata ba biblia na biso to ko tanga maloba na nzambe Oyo guide biblique sili ko pesa kati na biso na kati na Jean le chapitre 1
le verset 11 à 14. Où tu as lundi, tu as dit que la maman, il y a le cambo oyo. Basili ko pesa na biso donc bimi na guide biblique te tokotanga maloba na nzambe na kombo na Yesu Christo kati na Jean le chapitre 1 le verset 11 à 14 tokotanga na kombo na nkona biso Yesu ayaki na mboka na ye moko kasi bato na ye bayambaki ete. Kasi bato mosusu bayambaki ye pe bandimelaki ye apesi bango bokonzi ya kokoma bana ya Nzambe bakonaki kati na Nzambe na ndenge ya bomoto te ndenge batata babotaka bana te kasi bakomaki bana ya Nzambe pona Nzambe moto abotaki bango liloba ya Nzambe ekomaki moto yango ayaki kofanda na kati na biso tomonaki lokumu na ye lokumu oyo tata apesi bubele na mwana na ye semoko ye atondaki na bolamu pe na makambo ya solo ya Nzambe. Amen. Amen. Ni kuna mama ya likambo uta lendi basila ki koloba na biso. Le sauveur nous est né. Mobikisi abotami biso. Mvulusi mekubutuka na beto. Batata na ba mama. Inki betu lenda zon na kuzonza. Na yina meko tala sauveur. Ba yina meko sonika mabuku. Ba meko zona na beto ti sauveur. Ni libérateur. Ce nom est attribué uniquement au Seigneur Jésus. Kombo oyo ya mobikisi yango e pesami kaka na moto moko. Kole Yesu Masia. Kole Yesu Masia. Ba tatana ba mama. Ni mokanda oyo to wuti kotanga ya Jean. Jean motasili kokoma loba oyo. Yango sike sili kokomama. Ezali po ete bato nyonso banzima nkolo Yesu Masia. Bayeba ete azali solo mwana ya tata Nzambe. Mobikisi oyo batindeli biso na bolingo na Nzambe tata ye moko ti car Dieu a tant aimé le monde. Qu'il a donné son fils unique afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Mobiki si o basili ko pesa na biso, o esengeli biso nyonso to nzima ye, to tia ye elikia, to yemba ete niye oyo basili ko tinda pona ete moto na moto oya ko nzima ye abebi sa mate. Batata na ba mama, Mutindu, Kilumbu ina, Marie, na Mark bate na kudzila mpangi ya bau, Lazar, ina fwaka. Me Yesu Kristo, ntangu ya nile kukuma kuna. Bake na kudute, paske, ina Lazar meko fwabilumbu ina, na kati na cimetière, ya nime kubola. Me kosi Yesu zonza na bau ti, beno kundzima kaka. Ne t'est-ce pas d'ici, tu crois, tu verras la gloire de Dieu. M'voulou si y'a m'a qu'on la bête, Yesu Christo, y'a m'a qu'on kouisa. Sam n'a qu'on nette ma bantu qui yenge. Sam n'a qu'on nette ma bantu qui sakumunu. Sam n'a qu'on sasse ma bantu. Sam n'a qu'on voulou ça. Que sadisi y'a ma kédika. Ken sadisi y'a ma kédika. Pangya mounu, n'zima Yesu Christo. Moutinu mambu y'a n'zami yaï. Bête m'a qu'on zaba. Yesu Kristo meku kuiza na toto, meku butuka, na ndumba, malia, ba profesi ina uvuandiki mtama, ina ba zondaka, bana kisaka yao, mikane ba soniki yao. Timwana ya mobali, abota melibiso. Ye, bokonzi ezalina ye. Nguya nyose ezalina ye.
bokondi na ye ko bebi sabate ezayi azali ko lobela biso yango batana ba mama ni oyo to moni la parole est faite chair parce que na ebandeli loba ezalaki ni lobezalaki nzambe pe lobezalaki na mboka na nzambe ni ye moko yesu wa asili ko yaka asili ko bongwa na moto oyo azali ko loba na biso ete moto nyoso oyo andimi ye apesie bokonzi ya kozala mwana na nzambe tata mama yo ozo nzimaka nani yo otie elikya eske mobikisi yesu kristo oyo abotami mpona yo mpona nga oyo ezayi azali koloba ti un fils nous est donné un enfant nous est né bataza na bamama et la domination reposera sur son épaule on l'appellera admirable conseiller dieu puissant père éternel prince de la paix mobikisi oyo asili koyaka ndeko na nga amemeli yo kimia amemeli yo lobiko parce que azali nzambe na nguya ni ye moko oyo aye na bomoto ndeko na nga ndima yesu yesu azali mobikisi ya solo oyo aye amemi yo pole lokwa baloba na uti le peuple qui marchait dans les ténèbres ont vu une grande lumière oyo ezali ye moko nkolo yesu masiya aye koeclaire bomoi na yo aye koeclaire bomoi na nga na ntina ete likambo na yo oyo ekangamaki likambo na yo oyo ebombama e ndeko na nga yo mutu ozali kolanda nga na mosika yeba kotia elika na nzambe kangama na yesu kristo oyo asalaki ayakaki na bapromese ya kitoko oyo ayebaki ete yo kosuka kaka na afrike te me kokeba mboka ya mosika me tomoni lelo bato ebele mibali bamei bango na l'étranger bakomi kuna banéglize bango batiki bango bazosufrir ndeko na nga ndima yesu kristo masiya aza mosungi akopesa yo oyo akoleka oyo amemaki yo na l'étranger sala tolemba te parce que aye na lumière ye aye na bokonzi ndeko na nga aye na lobiko aye na kimia amemeli kimia soki yo ondimi ye lokola nkolo mobikisi ye akosala ete zozela mwana na nzambe nani akoki kotelemela mwana na nzambe aza te ndeko na nga mwana nzambe oyo asili kondima yesu lokola nkolo mobikisi ye apesi yo bokonzi wana kozala mwana na nzambe na likolo na nyonso ndeko na nga ni o Paul azali koloba si dieu pour moi qui sera contre moi to si dieu pour nous qui sera contre nous ndeko na nga aza te parce que ye oyo aye c'est le dieu tout puissant créateur du ciel et de la terre oyo amemi mapambo na banzela nyonso amemi lobiko na banzela nyonso ndeko na nga kolasunga yo kolasalisa yo toyeba ete mbotama na yesu kristo kati na motema na yo yamba yango soki yo ondimi kobotama na yesu kati na motema na yo mpe yo oyambi ye lokola nkolo mobikisi ye apesi yo bokonzi ya kozala mwana na nzambe na likolo na nyonso ndeko na nga nyonso oyo okosenga ye akotika yo te akobatela yo na maboko na bayini ena na mosi bamema bango bakenda kotika bango na baloge bakomona bango bakenda kopesana mpo na baloge bamongo na bango bake kotika bango na baloge ozomona mpasi me tala yesu tala yesu ye mobikisi oyo aye solo mpona kobikisa yo mpona kolakisa na mokili ete oyo azali na bino azali plus fort que celui qui est dans le monde yesu kristo nzambe na nguya nzambe na makoki nzambe na mabongisi malamu ndeko na nga ndima ye yo kobika yo na libota na yo lokola bapol na basilasi na kati na boloko bandimaki mobikisi oyo yesu kristo lokola nkolo mobikisi na bango na solo bayambaki ye okola bakangaki bango na kati na boloko babelelaki kaka nkolo yesu masiya abikisaki bango baboloko efongwamaki lelo mpe tozali kati na mama ya likambo ete maintenant seigneur voi leur menace ndeko na nga kangama na kondima na mabondeli kola ye bamenasi nyonso o moyina memi mpona yo akotika yo te mbotama na ye ezali mpo na yo bika mbotama na ye ezali mpo ete yo opamama mbotama na ye ezali mpo ete yo ozwa kimia mbotama na ye yamba yango na bosolo kati ya motema na yo ndeko na nga okomona bolamu ya tata nzambe amen ni kuna tokotelema biso nyonso tozali kokena deklaration na biso acte 4:29 tokei acte 4:29
Et maintenant, Seigneur, vois leur menace. Acte 4, 29. Et maintenant, Seigneur, vois leur menace. Acte 4, 29. Et maintenant, Seigneur, vois leur menace. Et oui, l'enlève au baïki. Dibundi yange kele na bamambu ya mutindu na mutindu kena kuamisa. Dibundi yange kele na mambu ina tata nzambi kena sezisa kiminu ya bayankaka. Kasi nge mezonga na mambu na ngeti veneza muavu tout ce qui est fatigué chargé je vous donnerai du repos. O mutindu na mambu et metangati na mambu yangeti ce peuple qui était sous l'ombre de la mort a vu une lumière jaillir. Tatanzambi, cette lumière, c'est toi, Jésus-Christ. C'est toi qui es venu mettre un terme à ma problème et au banyangé. Je me suis soukisa l'oulende à Kadian Pema. Je me suis manissa maïele à moutan tout satana. Je ni lumière, ni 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 ni
Talabaina kila ma problem ya mbutulu. Talabaina kila ma problem ya mkwedolo. Talabaina chacha nzambi. Mutantu metelivina. Bizimu mekukanga ma ba esprit de blocage. Na kiloko la yae. Betumekuza ye kola bana maboko nange. Samu chinge nungi sabaa. Ye mutu kele nzambi na kena taka nungu na baya yanji. Bana yange chacha nzambi. Pesa ba, unakutambula nungunu na mkumbi yange Yesu Kristo. Betozo lati baina ke buta kaveba buta. Baina ke kwela kaveba kwela. Baina tata nzambi ke sala kavebi zingu mekangama. Ya wanda debloke na mkumbi yange Yesu Kristo. Toni niko pesa bana na yonzambe. Ba oyo mwini satana azaliko bundisa. Ame manaliwa. Atene nisi molimo ya moro subite na bana na yo. Nzambe tata na biso, molimo ya accident, nzambe tata na biso, molimo, milimo ya ndenge na ndenge, oyo elingi kome mabana na oyo naliwa, kasi na tango oyo nzambe, totele meri nisala nyoso ya mwini satana, peto zaliko deklare, ke nyoso wana, eko zala sans effet, na kombo ya Yesu Masia, ba dekre ya liwa, oyo basili, kosine pona bana na yo, ba dekre nzambe, oyo, yakotika mokili, oyo, d'une manière subite, denge mwini satana siri kubongisa yango, eza naba oyo bazalina Brazzaville, eza naba oyo bazalina wamboka mipaya, molimo yaliwa oyo etemi libana na nzambe, oyo azaliko kana ete bakota na 2024, te, to temi yango, na kombo ya Yesu Masia, bana na yo bakokota, na mvula ya sika na kombo na yo, po wane zali mokano na yo, mokano ya mwini satana, eko kokisa mate. Tulingi kopesa ba oye bazali kobela. Vula eko mi ebele ya belaka. Alanda ba tretomo. Ye azwa kalobi kote. Zambe. Dokono misuso koko zala. Une maladie héréditaire. Uti na ba tata na mama. Eko titi na bana. Mekasi to sengi na yo. Yo moto zali na makasi ya koleka. Yo oyo pouvoir epesa ba. Koba na likolo kino se. Zambe yo oyo bokono. Et koki ko résiste te, ozali na pouvoir ni kolo na nyoso, ozali ko senga ete, osunga bana na yo, ezala bokono ya cancer, ezala nzambe, bokono ya rhumatisme chronique, ezala bokono ya diabète, ezala nzambe, bokono ya ezala même ya ba insuffisance rénale, ma koni ya ndenge na ndenge, ozali ko tungisa bana na yo, na tango oyo tozali ko belela yo nkolo. Sembola loboko na yo. Sembola loboko na yo. Sembola loboko na yo. Ndenge yo simbaki a distance. Oh, mobeli oyo. Mosali ya santene romain. Sala pepo na babobi. Sika nyo so bazali. Baye bako zwa lobiko. Na kombo na yo Yesu Masia. Po ete yo lobi ete nyo so oyo toko senga. Na tata na kombo na yo. Yo oko kokisa yango. Sika oko kisa. Tulingi kopesa ba oyo bazali na ba projet ya voyage, ba projet ezali ko simba te, ba oyo bazali na ba problème ya mikanda, ba oyo bazali na mboka mipaya, nzambe, tozali ko senga na yo, osunga bango, ba dossier kangami na ba ambassade, visa bazali ko pesa te, bazali ko zela azwaka visa te, ba sala ba tentative ebele, meka sinkolo na biso, tozali ko senga eke o débloqué. Osunga pe banano bazali ko jwa mikanda te ba alternance misala ekangani banano bazali ko mona pasi na mboka mipaya nzambe sunga bango pe kokisa oya yo tozali na elikete na nyoso oyo to sengi ezala oyo pe to sengi te mena eliki ya makambo nyoso oyo zali ko tungisa bana na yo yo zali ko kokisa yango sika ete ko mona yo kumisa ma pe sanjo la ba yo kokisi yabi la kambo kokisi ya makambo nyoso yo mosungi ya bana na yo to sengi bongo na kombo ya Yesu Masia mosungi mo bikisi na biso. Amen. Amen. Matondo tolingi kozongisa na biso nyoso ba o balandi biso pe na mosika nzambe a continue ko batela bino a continue ko bomba bino bisika bozali a kosa pe ba posa na bino pe na biso nyoso pe o tozali awa vraiment matondo mingi. Nzambe a continuer ko zala na bino, a continuer ko pesa bino makasi pa santé po ete mosala na nzambe okoba na kosala yango. Nikuna te kotele ma biso nyoso. Fika nyoso ya kananga, ya kananga. Ya kananga, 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 ya kananga
baza na likolo. Kombo na yo, ezala mosantu. Bokonzi na yo, eya. Mokano na yo, esalama na se lokola na likolo. Pesa biso kwanga ekokilelo. Limbisa biso nyomo na biso. Pela moko elimbisi biso bango na nyomo na biso. Kamba biso na kati na komeka mate. Kasi bikisa biso na mabe. Po ete na yo ezali bokonzi. Na nguya, na nkembo. Lobiko na lobiko. Amen. Amen. Tabe ya mapambu na nzambe. Tika ngolo ya nko na biso Yesu Kristo. Bolingo na nzambe tata. Pelisanga na molio mosanto. Eza la katina bine batango nyoso. E bate la bino. Na komo na tata mwana pe molio mosanto. Amen. Amen. Matondo. Nzambe a continuer kozala na biso. Bonjour à tous. Merci à vous pareillement. Merci.